Agence 16, la vidéo, l'Asie, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, hein, agence 16, j'étais à Mila, Bazakoka, Desa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. Mm. 16 mm. Aza na ba consort na nga. Là, je vois Léa Loa, première dame de la presse, puis bébé Réal oyo baza wana, bakomeka mpe koloba. Naza bina ye moko bote. En tout cas, bango nyonso trop nazala na bango, puisque eza jour ya matanga, toye kolela consort na biso Julia la Kinine de la presse. Nayebi te, étant que bajournaliste, étant que bacollègue ya mosala ya Julia, ni bokoki koloba mpona? Merci vraiment. Nayebi ke partout dans le monde atie bazotala Elvis Sianfu, Mbappe de la presse, mwana bamama. Merci na bino tu. Nga nazo kolela mingi. Julia asali mosala oyo ya micro oyo osimbi, mais ngai nazolela bandeko na biso bajournaliste ebele bamonana te, bacomédien ebele bamonana te, parce que bango balukaka nini? Bato basala bakombo mpo basala babesi na bango. Mais Julia azwi temps ebele ya kobela. Nga naloba oyo nga naza nakoloba na papa Julia. Nga nalongo na groupe ya vie ya Queen Mother, nalongo na groupe ya vie ya nasali groupe na nga na kitambo. Ngam nazwa Julia, Julia tia koti na monde ya théâtre, ngam nalakisi théâtre. Sango ya Julia ekuti nga na lufu, nazalaki na mwa bavoyage kaka, mosala na biso nde esindaka biso mambo ebelebele na kati makambo na nga na ye. Mais naloba ngo na mwa mpasi, bato bamona nga naloba na mwa mpasi, mais bandeko na biso baacteur comédien, bajournaliste, tozala na bolingo, tolingana kaka teke mpo tomonani boye, tovandi, tomeli masanga. Mais moninga akufi, Julia atiki mpe mwana. Mais Julia, na minute oyo nde nayebeli Julia, faut bato bazala ebele baolela Julia. Peut-être bato mosusu baza mpe kos'apprêter mpona koya alors. Te, bas'apprêter te. Nga azalaki depuis epa wa Julia, nga aza mona ndako. Artiste mpe bana bango na baza te. Nga nazalaki epa ba Julia. Nga na minute oso nalakisi telefone na ngai, naosolola na numero ya Julia ya WhatsApp, na numero ya nini ya Facebook na ye. Donc naosolola na bandeko na ye direct. Donc bandeko ne mpe bazolela mosala ndeko na biso asali eya mwa mpasi mpo nga mpe Elvis Yafu naoservir bino, eyesanga mpasi. Un jour nga mpe nakokufa, bosabote nga kaka boye. Mais lokuta mabe te, Amelco, bandeko nyonso ya neti yo oye, otiki makambo na oti oya mpe mambo biloko osala, mais na bolingo ya ndeko na yo oye wana mpo korendre ye image ya suka, parce que Jules azalaki bien. Motu nyonso azangaka mabe na ye te, mais azalaki bien. Merci vraiment. Donc na mingi oloba te. On est ensemble. Nazwa mpe baconsort baza wana na mpe namoni botei, bango nyonso baza bachroniqueuse, chroniqueur auti koloba. Botei, nayebi te, un mot mpona liwa ya Julia. Et puis tozomona na YouTube bazotia batitre ebele ke bacomédien basondoli ye. Je ne sais pas eza vrai ou bien eza faux. Merci Magui Bokungu, merci na baabonné nyonso, bonjour na bino. Donc c'est ça, faut tozanga ya oloba te, oloba ezalaka kaka. Puis mais nonga fufu, mais ya oloba na oloba na ngaka. Quand nde tomona ba titre biso nyonso, to ba nomona na musika. Voilà, toyebi. Oui, neti nga naza victime, ba baucho yibanga sac, bilo nyonso, caméra, bilo nyonso depuis le 26 décembre. Donc naza pena été côté nyonso en ligne, naza na nga te. Ka moi 2 jours na utozwa mwa ah natia ta sim, nasomba sim mosusu en attendant nasasa sim blanche, kozwa boye mba moko nakɔtaka na Facebook boye, bapublication ya Julia esala vraiment passe, parce que aza moninga oyo towume na ye na mosala oyo non ya micro mpo na théâtre nanu te coïncidence nanu te ke tableau monga na Julia même groupe te kutu. Donc ata na banzoni yo nanu te, mais na mosala ya micro tout le temps. Mais à part ça, na tokanisa tozala na Julia, baréunion banini, toyebani na Julia, mamu nyonso. Donc c'est ça. Tant tomona batitre ya bongo, eza mpe ya lokuta te. Ntango na ANTPC tokondone bango te, parce que soki osaderaki te. Donc Julia mpe apparemment asaderaki na baassociation ebele te, quoi. Na tokanisa aza adhéré, yango moni. Batie batch oyo. Batch oyo, et puis mamu nyonso, espace oyo tokanisa, fondation tokanisa, moto eloué yango. Je mpe Masamba, merci na yo papa, mpo otikala biso te na biso bazipwaka oyo. Non, toyebani na biso te, toa na biso elo te, informe et vide babiso oyo. Mais tokanisa quand même, ntango déjà oke mwa réunion, osadere, batie oyo déjà ka oyebani ba ANTPC, c'est normal. Ntango babike bayebi ye te, toyebi te moninga asaderaki ou pas. Donc c'est ça. Mais ntango da 3 4 personnes batémoigner, baoreconnaître que oui, aza comédienne, na baréunion azanga te. Nga nayebi na matanga so ya Mundori, si je me trompe pas, tozala na ye, asala bainterview na baréunion. Oui, faut baassister moi tout. ANTPC mpe ezotala baartiste oyo bayebani. Biso bazipwaka, yo oza nano esika te. Yo na ANTPC, atokufi lelo, ngai oyo naa nanga mutu te. Ata bafilme batie na deshi wana, ojoue bona bo, bayebi na bango nga te. Oui, mais soki ngani kingani kingani kingani, bao toyebi bakombo bakokende na bango. Oh, eza problème te, oye quand même koassiste yo. Kasi combien bopesa bino te, bokunda mwana bato. Mais quand même présence esalaka mwa bien. Mwa président na biso, papa Masumu, aye, esalaka mwa bien. Mwa secrétaire na biso, banani baye, esalaka bien. Omoni, esala mwa bien, mwa délégation, comprendre, basali mwa délégation, bakangisi mwa babelkanto wana, basali mwa vimbisi. Azali mpe comédien, azosanga na. Si na quartier namona biso ka ngai nalasaki na mokolo nake tournage, nake réunion ANTPC, mpona so otali na telefone na Julia, azangi te na kati ya bagroupe ya ANTPC. Ata ANTPC Info eza groupe babiso bazipwaka, toza na biso na kati. Mais quand même apesa ata mwa bonjour, asala mwa boye boye, koassiste, esa nango eloo te. Mais kokata mama, toyebi ye te mpe boya te, eza ya sens te wana. Vraiment ezodécourage biso, toyebi te tosala ni biso soka tokóma na nkombo moto aza aton na ye. Merci beaucoup, Lea Loa, Lea Loa, Lea Loa. Nayebi te Julia akufi na nini, puisque selon information tozwi, apparemment ke bacomédien bato batrikaki ye. Misu bazoloba maladi ya nda omonana te, misu bazoloba eza cancer. Nayebi te, tant que concert na ye nini okoki koloba? Et puis mpona bino, biso bajournaliste, baassociation esali nini mpona concert na biso? Je crois que je ne suis pas vraiment mieux placée ya confirmer maladie à Julia. Je ne suis pas vraiment de la famille biologique, mais je suis quand même la famille na ye ya monde ya journalisme. Je peux dire, tozali na bainformation kaka ke moi ngai nazwi information Julia akufi mbamo, nayebi nanga te ka banda obela. Bato mingi natuni kaka, balobi nanga kaka no Julia banda obela soki libumu et puis libumu nde ememi na liwa pendant 4 mois. Je suis pas là mpona confirmer pas, je sais pas. 4 mois wana, bajournaliste mingi bayebaki te ke Julia anda kobela. Ouais, nayoki on dirait association ya lufu wana bayebaki yango, mais bayebi te soki mpo biso ya Melko toyebi yango te. Donc voilà, toye parce que toza concert, tosalaka bajete. Omoni concert ya mokie na ya monene azalaka te. Aussi longtemps ye asimba micro, nga asimba micro, naoya naoboya eloko oyo. Omoni bavieux Masumu, vieux, respect beaucoup, mais vieux, nayoki mpasi, art wana ezala te. Oyebi so ezali kaka na minute oyo, naopesa na kaka exemple, eza te na baki akufi na minute oyo kaka Masha kwalala, omona mbongo nde ebima moto ya Masha. Abi bango nyonso mpe bakokita, moto akohésite oya te. Oui, omona nde baluka babimisa mbongo na moto ya Masha ko oyo famille na ye ta mosusu elela te. Tomona wana ebemba paa Dadi e, tomona oyo ebemba Dadi, omona catafalque Dadi, omona nde balela vieux, esala biso pasi e. Biso toya bapanisa yango, babenga biso basongisongi, tolobaka oyo tomoni kotango toloba boye. Vieux Masumu, ntango azwa yango, alobaka ke nalingaka bino te, nalingaka bino te, bato internet, nalingaka bino. Ok, tolobaka kaka vérité. Donc Julie aza comédienne aye te. Pourquoi? Mpo asaderaki na NTPC te? Non, je pense pas, je pense pas. Aussi longtemps omona ye etaki artiste. Etant qu'artiste, ata kopesa un front te, présence wana, ata soki wana ton te, azala na oyo nani oyo président na V12, napesa mbote na esika ngi natanga ye, azala na oxygène mingi, akoki kotinda mpe oxygène aya. Ye masumu wana kasi akoka kotinda ye mpe korepresente lokwa bayela bango te, arepresente kaka, arepresente kaka. Donc so ezalaki Mashako, pardon, naolakela Mashako liwa te, mais so ezalaki Mashako na liwa, baka baluka mituna mpe bagouverneur, banani banani, mpo bazwa mbongo ma trop quoi. Merci beaucoup JP Masamba, merci beaucoup, merci, merci. Merci beaucoup. Moni le apa oti kochauffe parce que ezosala mpasi komona ke comédienne lokola Julia oti kotika biso, ata na ntango ya mpasi, ata moto yango aporte eloko te na bavie na bango, mais quand même ntango atie moto na se la fali baya, nayebi te nini okoloba mpona situation oyo. Oui, merci. Sinon, ma soeur, mingi mingi ya oloba mpenza eza te parce que jeu de larmes ti omoni nga boye, naleli mwa makasi. Donc makambo mosusu naomona ndenge na douleur, choc. Bébé Réal aza masa na nga, amataka avion na mboka, théâtre te. Kutane na mama Denise, je crois ye alinga azwa traitement. Ntango aza na problème. Ya afar, nga longwa na nga mpe nga na longwa. Malongo eza te na fa, malongo eza te na fa, bolingo eza te. Siko ntango moninga obela, yo te intérêt nete, siko osenge contribution poani ntango sina nga, pardon, nalokotango. Mingi elongwe. Nasomba, bateka nga na okomprendre, moto azosala mosala na ye mpo ani koreconnaître te. Bozaka ere bolinga bosimbisa saki mpo yo bima lokwa maa bosi asimbelako saki wana, moto wana abimi na valeur. C'est regrettable. Se na bino na ndoloba magi na oloba mabe neti ma Marie Hélène, nga atangaka bakombo oyeya neti Marie Hélène ama pasteur, ama pasteur, ye azali kuna te. Pourquoi balobaka Julia mpe aza na problème? Mais yebi teke Julia obe aza na fa, acontribuaka, bacontribuaka bango, baza na fa, nga akita, bacontribuaka, ye azalaka makasi na Julia, yebi ke Julia acontribuaka. Sikoyo asaleli oyo te poani Marie Hélène bavie masu association moko tokanisa, point barre. Merci beaucoup. Voilà, je pense que mot de la fin na ngai ezaka peut-être mingimingi na osengaka baremerciement na bato oyo batindelaki ngai mpe 100 franc na bango mpona koaider Julia na ntango azalaki depuis na malade. Oui, ntango azalaki na malade déjà, nazwa $200 ya Koko Dia Nzombo. Ok, merci. Poto nazwa en tant que papa. Musika vraiment. Oui, et puis lui aussi il est souffrant, hein, abelaka, aza maladi ndenge aza kuna, mais asepumunaki quand même, atindaki eloko na ye. Mon président V12 Kwanzambi, place azali, et son épouse mama Sisi Mapendo, en tout cas merci beaucoup. Lelo toza mpona veillée mortuelle ya Julia, ndenge bosungaki ye na liwa na maladi, Nzambe apermettre te lelo atikaki biso. Lobi tozokende kozwisa corps na ye, toke kotika ye place oyo akopema na kimia. Na remercier bino kaka. Bon, nous, avec vous, on est toujours ensemble. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. En tout cas, merci beaucoup na moni. So mpona nini toyelaki yango? Do eza mpona nini? Mais tokoma kobosana biso nyonso. Jules abeli ta molai, nga azali na nga te, oyebi, nazali na nga na makambo na nga mosusu, koya na nga ka yango na koya na yo kuta mambo ya Julia. Mais na olala te, natelemi na ye loo na ndima ndako na ngai, elala nango yango moko. Mais ngai na olala na matanga ya moninga parce que bibembe elala su te. Ntango ozalaki ata bibembe elala wana, ça va. Na surtout kaka lobi bapesi nga mama programme nabi e na ovanda te, nasali na ya bandani, natiki ndako na mosika na ye bandani. Mais bazalaki wapi? Bamituna ete yonga susi na ngai ezalaka na kati ya baassociation. So tovandi, bato bazalaka charge ya basocial, ntango bozo baposte boyeba mosala nango na sens ke oui, bovandi, tovandi wanda otala a te social lelo etambola epa bato boye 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 boye, bato ya Bandal pourquoi bayaka esu te? Neti abelaki babiso 2 mois so 3 mois, afandi na ndako tiaki sana. Oui, sikoyo basocial bazalaki wapi? Ah, moninga bo amonana ya suti, ata bonjour na kati ya groupe apesaka te, mpo bato wana bagroupe ebele, ata na okoma ebele te, bénéfice ata bonjour ezanga te. Ntango bino bato social boremarquer ke ah, Nadege mikolo oyo tooyoki te, nalandi PV poso eya nde nini, oyoka te, oloba te, o te boye na boye alasaba so obela, to assiste, bazalaki wapi? Lelo tokondane ka bacomédien, bacomédien, association, bajournaliste, tozalaki wapi? Tozalaki wapi? Biso toyaka nde moko. Oui, ntango bozo asime, ntango bolinga baassociation, ngai bopesanga poso, bopesa poso boye. Mais landela mpe baninga ti. Nga to nazalaki nga na époque na nga, esika nyonso naleka, na soso nyonso naleka na poso, bando opesa nga mama social, nayeba motu nyonso, nayeba poso ya motu nyonso. Ezalaki chaque semaine faut na lancer. Apa nga, mpa na nga nde boya te. Yo oyebi nga na ya nga kutu na nga kutu ngala. Donc faut na lancer programme ke totambola place bobo, toyeba moninga ayaka te mpo na nini, alobaka te mpo na nini, toyeba. Mais moninga abelaki, siko ntango akufi, boyela biso batapage ya nini? Tona mposa tapage ya mutu te, mpo mutu aleka na elongi ya mutu aza te. Toali na susi ntango moninga akufaki, bao bayaki neti ngai oyo. Merci mingi. Bazolingaka bomona bango kalobi na morgue, baoyindisa na morgue, babilamba. Elamba nini? Décembre eleka, banike nde balataka elamba nini? Oyela bato elamba nini? Yango oyo balata yango. Euti wapi? Yango nde balatela na boya, nde baya olatela biso, toke nango wa. Elamba euti wapi? Euti lola na griffe ya Jésus. Oh, elamba te, tona mposa elamba mutu te, tona mposa ke atiki mpe. Te, bavie ya baoya, bamarie-hélène baoya. Biso nyonso, moto aleka na elongo ya mutu aza te, moto aleka na elongo ya mutu aza te. Omoni atiki mwana. Masumu oya, belombe baoya. Aka comédien epe aleka na TV, bato nyonso mpe balekaka na TV. Atiki mwana, totala no mwana aza no na 12 ans, 12 ans si je me trompe pas, akozala première, deuxième CE. Neti nga mwana nga aza na 12 ans, ana deuxième CE, eh. Ocomprendre? Tant totala bongo bi, ah, nabunda ne fiske ata ane oyo, ata mwa ndambo, ata mwa ndambo, ata oyo neti biso na Amelco towana biso lo te, mais oyo tokangisi, totika yango, toba te mama ye mpona biso, mpona mwana ya ndeko na biso nde classe ebanda boye, atangela ata deuxième, troisième trimestre. C'est ça souci na biso, yango wana. Moninga akufi, mais totala mpe oyo atiki, tokanisa fin. Merci beaucoup. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup na ba journaliste. Merci beaucoup na Tokanisa de notre papa JP Massamba, bango bato basali organisation oyo. Bino moko boyoki na monoko ya bapandi sango, boyoki na monoko ya bacomédien nini oyo balobi. En tout cas, bosabonner na Info 16, bokozala jamais dessus. Bomoni concert na biso, Julia Lakinine de la presse, et puis azalaki mpe artiste comédienne. Bosanti absence ya bacomédien mingi, mais toza wana, tokolakisa bino banani baye na banani baye te. En tout cas, bosabonner na Info 16. Lobi tozala na morgue. Merci beaucoup na bino nyonso, merci beaucoup, en tout cas merci beaucoup. Oui, voilà, fidèles internautes, toza toujours awa na kati ya matanga, toza toujours kocontinue bainterview na biso. La tomoni ye moko le président JP Masamba ya Fondation Tokanisa. Voilà, toza na ye awa, tomeka mpe koposer quelques questions par rapport ya matanga ya concert na biso, artiste comédienne Julia Lakinine de la presse. Voilà, cameraman, meka mpe kofongola biso. Toza vraiment bajournaliste ebele awa, tosangani mpona mpe kopose président Masamba quelques questions. Nga naza na toza wana na Botei, toza wana na Safu, hein? Et puis Léa Lowa, boskize nga mwa gorge, hein? Donc esanga mwa bien te. Oui, bonsoir président Masamba. Oui, bonsoir. Président Samba, tokuti yo awa na matanga awa, tonga toyeba mpe programme matanga Julia eza ndenge nini. Et après de cela, on a remarqué que baassociation ebele eye te, association ebele etie baempreinte nango te, mais toye komona babatch ezalaki libanda na tomoni ya association Tokanisa. Toyebi te so makambo ngo tokendeni, président Masamba. Merci d'abord. Nzambe aola pamba nyonso baotala biso na ngonga oyo, et puis bino bozwi temps na bino, malgré bozwi temps na bino ya koya kosala interview oyo. Toza Tokanisa. Tokanisa, c'est pour tout le monde. Ntango ozomona présence na nga, depuis Jules akufa, nazwa coup de fil ya grande sœur na ye Blandine ke papa mwana akufi. J'étais abattu, ezalaki le 30 décembre. Je pense que na fondation mobimba tofeta ata bien te, même na libanda. Je sais encore, napesi mbota pasa ya Laurentine, mama mabele, elle était vraiment battue. Ozomona bato bayebaka Julia à travers Tokanisa na bakokoda nzomo ta bazwi message ya Julia, tout le monde était frustré, tout le monde était abattu. Tofeta te, donc tosala kutu même échange de vœux, on a annulé tous ces programmes là mpona Julia. Donc Julia ayaki moko ya biso, tovandi 5 ans na fondation. Ntango akuwa, azali soldat. So otali na bapamphlet, tokomi bien soldat ya biso. Banda ozanga baréunion te, banda contribuer, banda osala makambo ebele na Tokanisa. Julia lelo mamu tosala lelo, amona yango te, aza na ndaka malili, mais biso totika na se na moi oyo, biso torendre mémoire pièce na ye. So tobi tobebisa matanga na, eza kaka biso, mais so tobi to moto azalaki bolamu na kati na se na moi oyo, torendre mémoire pièce na, eza kaka biso, mpona place azali amona te. Mais biso totika na se na moi oyo, elakisaka grandeur ya moto. Ah, moto baleli, ayaki moto ya bato, ah, moto mo malamu. Batémoignage ekotonda biso na monoko mpe na bibebo. Yango tokotémoigne Jula ti omoni nga naza awa au four oyo moulin mpe nazolala awa. Et puis demain nazokende na morgue, tobimisi nzoto ya leki, ya ndeko, ya camarade, tokotika na deono demain mpo azalaki moko ya biso, akototika biso. En tout cas, merci beaucoup. Nga aza baquestion ebele te, na opesa micro mpa ya beauté, peut-être baza baquestion mosusu akopose yo. Merci Magui Okungu. Bonsoir président Jupe Massamba. Bonsoir Botei. Donc question na nga ekozala boye. Président Jupe Massamba, tomonaka yo vraiment na bibembe ya bacomédien oyo bayebani na baoyo bayebani te, obundamaka trop, olingaka trop ozali devant, ozala kaka nini kaka eza motema Nzambe apesa yo to eza bacomédien wana basadera na tokanisa nde yango omipesaka bongo? Bon, d'abord toza na amour et compassion. Ngai ntango Nzambe apesaka nga vision, tokanisa apesaka nga verset mo na ntambo yango na poste lelo, Jacques chapitre 1 verset 27 oyo Bible elobi: "La religion pure et sans tache consiste à soutenir le veuve et les orphelins." Omoni, artiste nyonso abengami artiste comédien RD Congo aza na kaka tokanisa, alinga alinga te. Jour yo okanga miso to ono boyo onofinga biso, mais mokolo ozala te soki toyebi tokanisa yo, okoloba eloko te. Lelo baplateforme nyonso nde toza wana lelo, xy soki aza te, soki tolobi lelo tokanisa, eza kaka le seul et l'unique plateforme na Congo oyo ekokanisa baartiste, ezaka tokanisa. Ata lelo naza na xy oyo, naza na association songolo, na association pakala, mais jour okanga misu, peut-être association wana ekanisa su yo te. So bakundi yo, esili, toke kapela, toke mavwanga bivungisi, mais bakotikala jamais kopense na yo. Ah, babosana na date okufa. Pulula oyo toleka récemment le 23, bamona bapire ye babeti masolo te. Dadi azoya awa na février, au moins babeti masolo ra po déjà bazobungisa na oubliette. Mais tokanisa, chaque édition bandokanisa Dadi, chaque édition tondokanisa Julia. Julia asalaka marche, ataka polo na lati, totambwani, bomona babilili, amarchaka mpo na baninga na ye batika biso. Mais lelo mpe un jour tomarche mpo na Julia. C'est ça. C'est ça tokanisa. Ok, président Jupe Masamba, question na nga suka: badépense oyo osalaka, malgré na bacontribution oyo bato bapesaka na tokanisa, ekokaka te na badépense oyo osalaka. Est ce que okozala sincère ya kolobela biso qui est derrière toi? Jésus-Christ de Nazareth, effectivement. Nalingaka na Nzambe asalanga ngolu na banzambe. So nazwi problème moko na kati ya structure oyo opesanga vision, sala ete nazangaka mbongo te, napesaka plus koleka bato nyonso, et puis nakɔtaka na bain ya makambo wana, parce que un jour nga na kokufa, nayebi te ndenge nini ezala mpo na ngai. Donc namilelela déjà avant, donc je prépare ma mort. Ngai nazala boye, je prépare ma mort. Jour na ozala te, peut-être bolamu na ngai eganga na se na moi oyo opasi bokotianga, nayeba te soki ezala wapi, soki nakufa ndenge nini. Mais du moins na préparé liwa na ngai na se na moi oyo, na éviter baproblème comme 2021. Si j'ai du mal, nasalaka du mal, botei ya limbisa, toza kaka bato. Mpo omoni bato nde totambola boye, songo oyeba monene na Nzambe ekende na bamorgue. Nga nakendaki te, tokoti leki na nga Dieu, j'ai compris que Nzambe azalaka, puis na reconfirme encore Dieu est Dieu, parce que tokoki toswana Dieu le 25, tokomami ne tobengani na ye, mais 5 jours kaka atiki biso. Tosolaka na Pululu 3 jours, atiki biso. Tozalaka na Dadi 3 jours, mais Dikambala atika biso. Donc c'est pas facile kokanisa be kobungisa motu. Tout le monde va partir, mais tokanisa eke te. Moni Dieu nde azali matanga pame, matanga ezalaka kona. Peut-être nani, sa sœur Blandine abanda okanisa tikala 3 baleki nanga bakenda, ata mpe moto enzo akobosana date. Mais lokola tokanisa ezali, tobanda na livre ya souvenir mpona kokanisa, eza livre de souvenir. Nzambe akanisaka, bokanisa ngai, c'est ça tokanisa. Ok, président Jupe Masamba, mpona kosukisa, koyebisa yo vraiment oyo akufi aza ya yo, mpo tokende tozonga, totali na baassociation, totali partout, réponse eza kaka ke toyebi ye te. Mais na kati ya tokanisa, Julia marchaki, alataki polo oyo, bafoto ezali kaka nde baloba les images parle, bafoto ezali, mamu nyonso ezali, bacotisation ya Julia ezali. Mpo na yo, ozosentir o ndenge nini? Et puis message nini okolancer? Julia ateyanga indirectement, ateyanga indirectement. Nayebi tosalaki SOS na fondation. On a contribué pour Julia. Ngai natindelaki ye mbongo, natindi bana bakotinda mbongo pa Julia. Eloko ateya ngai etikali ngai lelo na banal. Julia, elle m'a appelé, abi: "Papa, tokufelaki leki ya Nana, mwana mo Mayasi, atokanisa akufelaki petite sœur." Toyaki na filme mpe Clarisse Bilonda abelaki, soki oyebi bamalade. Julia azwa mbongo. Atinda me toyoti tosala eso, totindeli mbongo, azwi mpe mbongo, atindi mpo na bato ya malade. Nabi, pourquoi tu as fait ça? Oza na mposa moyabi te. Papa, oteya biso bolingo, obenga yango eza mbila. Lelo peut-être mbila ekoteya na ngambu na ngai. Elle m'a vraiment enseigné. Donc je ne sais pas mal kobungisa peut-être moto oyo banda kobenga ye, bozosolola, tozosolola. Napesaki bacontacts bato ebele, bamama ebele bayebi Julia na kati ya Tokanisa, bakoko dia nzombo, bapasteur Aaron. On priait ensemble. Soki mpona mbongo, Julia alinga akufa te. Julia vraiment alinga akufa te. Je mets mama akufa parce qu'on a fait des cotisations, on a remis. So mpe mpona prière, Julia alinga akufa te. Mais lokola Bible elobi na Ecclésiaste 8 verset 8, l'homme n'est pas maître souffle pour le retenir. Ok, voilà, comprenez, bo comprendre quand émotion ya président, parce que aza mwana azalaki kati ya Tokanisa kaka lokwa babiso oyo toza likambo nyonso ya Tokanisa, ata na mosika abande kocontribue, donc abande kozangisa maloba te. Vraiment, bocomprendre. Nakoki kotika maloba epai ya ndeko na nga Mbape de la Presse. Vraiment, merci na fidèle internaute oyo bozotala biso partout dans le monde entier. Eza ya bino Elvis Yafule Mbape de la Presse congolaise. So oyomona ngo na mai ya miso boye, parce que un président azoloba boye, babi kufela po oyeba mpasi ya liwa. Babiso tokufela, nga aza orphelin, nakufela papa, nakufela bato ebele na bipasi wana. Mais question na nga eza vite fait epa président JB Masamba: eloko nini esalaka yo? Parce que bambongo na yo okotiango mpe na famille na yo, okoki koamuser mpe na mambo ebele osalaka. Mponi otiango kaka na Tokanisa oyo ekanisaka kaka baye bakufa? Question na ngai yango. Bon, en fait, na structure ya Tokanisa, ezalaka bato bakufa te. Statut elobi: soutenons les veuves et les orphelins. Baye bazalaka avant biso, avant Tokanisa, batika biso, bavedudu, baebale mondial, kikwanga nzala, bamasirika, bamanaja, bato nyonso baleki, batiki famille. Tokanisa ye après bango, jour pour jour tokokisa 8 ans. Et après bango, alors ntango Nzambe apesaki nga vision wana ya Jacques chapitre 1 verset 27, alobi: soutenir les veuves et les orphelins. Baorphelin baza banani? Lelo Jule atiki mwana, mwana 12 ans, akoti mwana banani atokanisa. Donc ntango tokaba biloko na biso, tokosala, tokabola échange de vœux, tokopesa biloko, tokopense na mémoire pieuse mama ya Jule, on directement on tombe avec son fils. Ozomona trop peut-être ce qui passe. Ngai, Nzambe atina ngai, je suis un producteur, bato bayebi nasala bafilm kama. Mais na monde wana, Nzambe abi na nga: ok, oza na amour et compassion, yaka soki kosunga baorphelin. Baartiste abenganga bato maboke. Lelo peut-être soki, entre guillemets, soki tokanisa, peut-être ezalaki te, peut-être bajule banga banéglige, babi: ah, artiste moko akufa, aleki inaperçu. On n'a pas fait ça pour Jule, ezaka Jule te. Mama Zozo akufa, bato bayebi 90. Tokanisa nga na pola mbula, tozosale bapodium na Kamina tu na 4 heures du matin. Je suis rentré à la maison à pied. Topoli mbula mpo tokobongisa place bato bavanda lobi na marché na Potopoto mpona kobongisa place ya mama Zozo. Bana nyonso, bato nyonso bazali bana ya fondation oyo azalaka monanaka, contribuaka biloko na ye. Eza mbila mwa mama akufaki, bajula baya kolala matanga, bato bayaka wana, bato na mama aza nani, mwana aza nani. Bato, il y a eu que des artistes na balabala bando ya chaque jour. Esele azalaki nanga mpe chaque jour mpe jula bazalaka. Elle a contribué, eza sincère. Bandeko bapesaka ngai le peu ce que je gagne, Nzambe apesaka na se ya moi, nalingaka nabimisa yango mpona bato. Nasalaka vantard te, nalobi te nasaliki ngani, je soki ngani, non. Tosala na jula kaka te. Ya Masasi akufelaki mama, on a fait ça. Ya Masasi akufelaki mwana TJ. Donc Tokanisa, c'est pour tout le monde. Sader, toi yaka na Tokanisa, respecte kaka banorme mpo oza artiste. Un jour okende. Lelo tozobeta masolo, peut-être so pesi so ba 10 ans, 15 ans, basise toza nango eza éphémère mingi, tokota bandako. Admettons lelo Masasi Kabamba, mpona bapasi ozalaka ne bien, aza na 60 ans, akosa 60 ans le 23 février. Je crois que na 10 ans azalaka na même corpulence wana, akóma na 70 ans, peut-être nzoto elemba. Obe so Nzambe apesi encore 20 ans, akóma na 80 ans, akómi mame oyo asakoti ndako. Et puis bato baza baene na ye, sikoyo bazala na âge na bakóma na 90 ans, mosusu baotika biso. Donc génération ezoleka, elingi elinga te, ezoleka, génération mosusu eya. Mais génération ezoya koremplace bango na nini? Nous tozo perdre ba bibliothèque, tozo perdre des artistes po tozo approcher bango te. Moi nga na approchaka ba artistes nyonso ya Congo. Artiste nyonso abengami artiste ba o icône mboka oyo. Moto wana ayemba masamba te akosi. Je suis producteur et puis na fondation na association pour na soutenir bango. Donc abi mwasi oyo ina abota te moye ba passe ya kobota eza te. Donc wato yebi ba passe ya ba artiste ovandaka na bango na yebi ke beauté osala binana osala boye. Amour et compassion ke place moko boye tozalaka na Dadi mokonzi moko abenga biso na bato kanisa oyo de 7 heures à 16 heures ayamba biso te. Dadi asiliki ake, mais je suis resté là. Dadi aloba ngo aloba. Donc tozongisa lelo Julia peut-être lobi eza X, lobi eza Y, esalaka bongo to trace kaka nzela, banzela bato batrace yango, bamewa so bavie Musa lelo peut-être mingi baza te. Biso to trace mpe nzela, un jour tozala te. Bopense te na mémoire na ngai nabi lelo te, abi lobi te, mais un jour tokozalaka te. Moto atika libanga na se na moi aza te, à part tokanisa bato bakoya. Eza structure, eza fondation ekotikalaka libela libela na Congo. Merci vraiment na bato bozotala biso, bainternet nyonso bozotala biso partout dans le monde entier. Wana eza président JP Masamba alobi. Mais président, question moko boye, au nom de chroniqueur ya Congo, balobi mingimingi ozalaka vraiment mpona baartiste comédien, mais mpona bachroniqueur te. Yo koloba nini? Bon, ntango Nzambe apesaki nga vision, je m'excuse, abi na nga na Jacques chapitre 1 verset 27 elobi bien baveuve na baorphelin. Et puis sotali na statut na biso, bakomaka bien à l'honneur et en mémoire des artistes. Mais soki tosilisi bato wana nyonso, tosungi à l'honneur en mémoire ya baartiste, esili, totalaka mpe bato mosusu. On a donné mama veuve, topesa bato mosusu babiloko. Pourquoi pas bino nde fo boya nde na tokanisa bosadere bokomi bana membre. Tosungaka kaka baartiste comédien te, même so moto aza mwana membre tolandaka. Guy Pablin to akufaka mpe ya sonam, tosala tout. Il fait un producteur ya mwana membre, Major Bisalidi, a producteur ajouaka te. Donc motu soki oyobi nga na journaliste, je m'engage nde na tokanisa take mwana membre, respecte kaka devise. Biso soki ozwi problème, tokotala mambo ya chronique non, toyoka mwana membre azwi problème te. Mais tia na mutuna eloko ya liboso, faut promouvoir les artistes et puis deux, les orphelins baza primo, eza baorphelin baartiste. Ntango oya na structure oyimayima te mpo anika bango, non, non, non. Ntango okota déjà, faut tanga déjà statut, lobi promouvoir les artistes et puis soutenir le veuve et les orphelins. Merci pour te clôturer na président. Vraiment président, moi quelques témoignages ya Julia depuis bovivant na ye, nde bozalaka na ye, eloko nini oyo epata yo epa Julia? Mais je viens de le dire, cotisation asalaki, elle était malade, abattue, ezalaki na mois d'août je crois, si je me trompe pas, trop malade, trop affaibli. Tosali SOS, bato nyonso bazalaki na page bamoni. On a compte même bato ya diaspora batindi bapasteur yango, bazobenga baprière etokaki biso. On a fait même des veillées pour elle, bapesa ye mbongo, mais ye aza mpe mbongo ya bandeko bakufeli, atindi mpe une partie abi contribution na ngai. So te na kayo komona Julia, Julia tinda mbongo na ye ya cotisation nabi. Mpona nini ozobeza babi te? Oteya biso, eza mbila eteli mpe bandeko loyo mpe kotela mpa na ngai, tika ngai na contribuer. Vous voyez, donc eloko wana ça m'a choqué, mais fortifié nga lisusu. Yango ntango nake na mona bi non, c'est ma fille, tika ngai nakunda ye, nga mpe nazongisela sincère asalaki. Merci vraiment na bandeko bolanda biso. Président JP Masamba alobi, yoka nde nalobaka, loboko oyo epesaka yango mpe ezwaka. Tokanisa bandeko, omoni ete ovivre biso tout eya nzela na biso. Elonga mpe Mbape de la presse, service raf na oloba boye, elobi mpe ya nzela na ngai. Tout à fait. Donc tozala malamu na bato, tovivre bien. So ozomona bato basangani boye ebele mpona kolobela Julia, parce que r azalaki vivant, azalaki bien na bato. Oyoki batémoignage ya président JP Masamba. Donc po vraiment nakanga micro na nga te, tozala bandeko ebele, vraiment nazopasse micro pa concert na nga, vraiment aloba. Merci beaucoup Elvis Yonfou. Mes condoléances, président JP Massamba. Oui, merci pareillement. Condoléances wana eza mpe ya ngai, nga mpe nayambi yango, et puis na bato bayeba ye Julia oyo bauta biso partout, mes condoléances mpe na bango napesi bango. Président JP Massamba, je crois que bandeko na nga bapose baquestion oyo ezalaki mwa fara, ezali makasi. Nga na olinga kaka opesa conseil. Association eza ebele oyo ekipaka bacomédien. Lelo ntango ozoyoka na matoi no baoloba toyebaki ete association moko boye elobi toyebaki ete, parce que bamemei bango annonce ke moko ya bacomédien ya Congo, comédienne pardon, ya Congo akufi, batali boye na liste, babi toyebaki ete. Aussi longtemps ajoua, bamona ndenge azojoue. Aussi longtemps bamona, babenga bango na banjonjing, bamona ndenge azojoue. Et puis bake kose présenter quelque part, mais batangi nkombo ya moto wana te mpo bayebaki ete naza kaka plus na mposa opesa conseil na baassociation wana oyo na motema oza nango bango bazozanga. Parce que plus baquestion déjà etunami presque. Je crois kozala artiste, koyebana ou pas, moto abengaka artiste mpona carte artiste bakoma jamais super artiste ati inférieur. Toyebaka basuccès éphémère. Biso tokola, ngai na génération na ngai nakola na bakoko da nzombo, baza baicône. Lelo atotuni mutu nyonso abotamila te anite soni e nayokaka koko da nzombo. Biso tokola na mangobo, vi azojoue mangobo na studio Mangebi, toki kotala mangobo bazojoue. Donc kombo wana etikala, bamama ewaso, bamangobo, ozokomba bakombo bamabele baepata, bamama nani balelo peut-être baza na libanda mboka na bakombo ezali. Yo peut-être oyo ojoue na bango te mpo aza moto ya génération na yo te, mais ye pesanga tosala yo peut-être oza na succès, okangi 5 ans, mais après 5 ans moto mosusu azali, après mpe moto mosusu azali. Ndenge oyebi ye mpe te, un jour bato wana toyebi na biso mpe takoti na banale te. Donc totika lolendo, totika vraiment lolendo. Moto soki akufi, babika. Ngai exemple na ngai moko, artiste moko mpe asona akufaki, Joel Bizao. Réalité natikala komona ye te, nayebi na ngai mpe ye te, mais ta batongaki te, en tout cas nayebi ye te, mais du moins nayoki artiste moko akufi, azalaki ami na ngai te, totikala ovanda te, mais nayoki na ntango artiste moko akufi, echange nga na nini? So nayebi, mais nayoki epaka alekaka na biso TV, alekaka na bachaîne mosusu, esala nga nini? Est-ce echangeaki kombo na ngai nalongi Masamba? Non. So oyebi bato mosusu batonga bayebi Masamba, nayebi na ngai te, aboyi na ye, est-ce echange bona nini? Eza l'orgueil. Koyeba mutu, oui, okoboya po yebi no mutu te, mais koyeba du moins nayoki sango ke artiste moko akufi, peut-être mpe omona ayaki no camarade na yo te. Est-ce funa na kohabite no kaka po oyebanga? Non. Est-ce oyebi bato, oyeba artiste nyonso na Congo? Mutu moko te oyeba artiste na Congo. Ya baartiste baoyo na baselembao, babumbu, baoepate biso, mais toyebi bango te. Peut-être manque de moyen, manque ya kobimisa, mais aza kaka artiste. Soki sango artiste oyo ajoua, azalaka mpe na groupe lokola abanda mpe la Duchesse, alongwe mpe la ngmashi téléphone la Duchesse eta batia, wi mwana ngai na forma ye, alanda mpe la Duchesse, aye pa koba, aye pa Géri, alongwe pa Géri, atikali na indépendante, ajoua na mona, ajoua bamarie Helene, ajoua bato ebele ebele ebele, mais azali mpe quand même mutu bapasa ata bopasani ata ba une minute, 2 minutes, oyebi mutu wana. Quand il meurt, faisons un peu to bon, ok, tokohabite na ye te, mais du moins namona ye mpe nayokaki. Vous imaginez, esala biso nini mpo aza artiste? Ese nga nango balangaka tuma same akupa bike, nayebi ye baartiste nyonso ya Congo aza te. Mama, tovanda baartiste na mboka oyo. Moi, j'ai grandi na groupe Salongo, basalango na 76, on a grandi avec. So tuni sela, oyebisa yo nayebi bato nyonso baarrive, baartiste nyonso baya na bagroupe Salongo, banani babanda, banani babanda, toyebi bagroupe baminzoto welawela. Il y a eu des monuments. Lelo peut-être baza te, mingi baza te, mais togardaka mémoire pieuse na bango. Ça sert à rien. Masamba otinga question artiste moko nayebi ete, mais nayokaki neti garçon moko akufaka ya bino ya presse, basalaka opération ya gorge, Jani. J'ai contribué, mais natikala komona ye te. Junior jeune frère senga, non président, bon, c'est bon, aza nani? Ah, asika fala bino, non non non, biso tozalaka allergique. J'ai contribué, mais jour akufaka nazwaka tan te, mais natindaka masa na ngai FBT, napesi mbote, asala bapolo na recommanda bato. C'est mon ami Paul, parce que na États-Unis, napesi mbote, nalobi na ye, il a fait ça. Ozomona eza contribution ya tokanisa, mais passé na nini mosusu ezaka koyeba ndeko eza bongo. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, président JP Massamba. Nalingai kaka apesa plus conseil parce que naza na mposa kotanga baassociation wana te. Nasi napataki, napetaki baplan, président, pour ton Non, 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 yaya, nazonga na lowa moke. Yaya, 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 tokufa, totikala nini? Tokufa yaya, yaya, tokufa ya na nga otala ngai, bato otala nga, tokufa yaya, tokufa, totika lolendo, tokufa. Ngai alekaki koko na nzombo na kojoue te, oleki mama mabele te, oleki baba monoko te, olekaka Charles Matufweni ebale mondial te. Ya tokufa, totika lolendo, tomibuka, torespecte kaka bato nyonso. Moto mosusu okanisa yo oleki kaka na kala, mais bokoti mpe na se na epate yo. Donc totika lolendo, totika lo mpe tokufa biso nyonso. Soki ndeko akufi, oyoka son, soki oyoki artiste mo akufi, akufi, ah, mekonde esili, bayelo miko, oui, nayoki artiste mo akufi, esili nango, esala lo moto echange nga te. Masamba, je reste Masamba, je mourrai Masamba, échange nga te. Donc c'est un peu ça. Ouais, si vous nous voyez derrière le président JP Massamba, et ça parce que ça doit. Moi, je ne suis pas adhéré, mais heure nyonso, makambo ba comédien nazala wana nasolisa président natielaki micro a répondre. Tokenda na mama Nzita, tokenda na yo première fois. Ah, naolinga na Première fois tokenda na mama Mama Nzita aza vivant ti lelo. Mais président mpo na eloko moko Fondation. Eloko moko hier fois alobaki oyo assistaka bato soki baku non, président JP Masamba assistaka mutu de son vivant. Donc ndenge aza kaka na bomo, aza na difficulté, azala deya. Tokende mpe Mama Nzita mosika. Plus de 4 fois. Tokenda kuna. Tobatela biso. Mais sikoyo na s'adhérer, désolé, ouais, na s'adhérer après aka na s'adhérer. Donc voilà, merci beaucoup Magi. Nayebi ke eza émission notika aloba sumu. Toloba mpe quand même, hein. Toloba esumu te na me kobenda bandeko. Naza ndeka naloba, naza mposa kotanga bakombo baassociation te oyo bayebi bato te wana bazela icône, bango babengaka icône kweya mpo babimisa bambongo baya wana bani baméga star. Elobi Nadege Bote ya combattante. Donc esenga mpasi tokunda Julia na respect, tokunda Julia na honneur, tokunda Julia na esengo. Ayaki alekisi temps na ye et puis voyage ne esuki awa. Julia ke mpe à son âme. Elo ya makasi, Julia na mbeto ya hôpital na pasi ma contribuer. Ça m'a choqué, ça m'a choqué. Merci beaucoup Magui mpona soki olinga topartage. Toza wana, toza topartage. Esala bien. Topartage. Président JP Masamba apesi témoignage na bi Julia na mbeto hôpital na malade, mais acontribue mpona baninga. Mpe Julia alata bapolo ya bamarche de santé akende mamu. Ngai naloba, bino bato bomona boya basuperstar, baméga star na mokili oyo, biso tu tokokufa. Tokokufa. Yo otala nga, olekaki ve sa société. Eleki Dadi Dikambala. Olekaki Dadi Dikambala te, olekaki mpe monstre d'art te, mwana biso ya kitambo Shiko Pulu, olekaki ete bakufa. Ata nga na oloba noboye nakufa, biso tu toya nzela na biso. Président JP Masamba yeyo aza mpe na makambo nde ebele akosala kati yango mpona mama Julia, parce aza na reconnaissance. En tout cas, ndeko na nga mingi oloba eza te, donc passe eza makasi. Tolela ndeko na biso bien, toboyi tapage, toboyi mpe menace. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup na ba ndeko na ngai mpona soutien oyo bomoni, baquestion oyo baconfrère na ngai, baconsort na ngai bauti kopose. En tout cas, je pense que émission oyo ekozala un peu diffusée na bachaîne différente, ekota na chaîne ya première dame de la presse, ye moko Botei, et puis na Mbappe de la presse. Ya Mbappe de la presse. Donc tokopanza yango. En tout cas, merci beaucoup. Bosabonner na bachaîne na biso nyonso oyo eza awa na bona ntanga chaîne, bosabonner bachaîne nyonso oyo eza awa. Lobi tozala na manque te ko émission oyo eza déjà déclaré na problème te na bo. Biso tozala bongo te. Boss na ngai, mon boss oyo azolanda, boss na ngai Kevin Mwinga azolanda nga, aza simple. Boss, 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 merci, hein, merci, bon. Merci beaucoup. Agence 16, la vidéo, l'Asie, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, hein, agence 16, j'étais à Mila, Baza, Boka, Tessa, Kokola, toujours imité mais jamais égal.